makolo bokokanga ba naza na 12 minutes. Merci na modérateur na biso. Nalingi ava naloba, tobetela nano Lazare maboko. Arangaka te, mais il fait un travail considérable. Chaque jour aorganisaka awa, il organise yo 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 yo, tout ça, et okomona kuna bamonaka biso, mais vous oubliez que oyo bokomona baorganisateur mpe bazali. Ntango bokokipe biso, ntango bokotindaka mpe kosunga, bokipaka mpe bao basalaka. Eza bongo te? C'est pourquoi borespectaka barangere te. Respectons tous ceux qui font un travail considérable. Lelo discours mpe maloba oyo esengeli tolobela na kosatele na discours ya mokonzi ya mboka na état de siège e na kosukisa na organisation ya élection na 2023. Attitude ya base, interpellation ya base. Lelo soki otali kobanda ngonga date oyo président Félix apretaki serment comme président de la République, mpe ye moko na tribune ya Nations Unies, il est revenu rappelant que na 2023 les élections auront bel et bien lieu. Cela veut dire que nous n'avons que 2 ans et demi pour tout faire. 2 ans et demi pour la UDPS, il y a raflé majorité dans le Parlement, majorité dans le Sénat, majorité dans les différentes assemblées provinciales. Eza bongo te? Et pour que to rafler majorité, pour que tokende kozala na baponami ya biso, ezala lisusu baponami ya liputa ya kizobazoba te, langi ebele, biteni ebele, oyo abendi, oyo alobi, oyo alobi, oyo amenace, et nous arrivons à passer 2 ans comme ce fil était FCC CACH, il y a discussion na liputa ya kizobazoba abengi FCC CACH sans rien faire. Et nous ne pouvons pas kotinda baponami mpe kozala na majorité na Parlement soki lelo discours eza ya division, discours eza ya haine. C'est l'heure ya rassemblement, eza l'heure ya unité, eza l'heure ya kocibler des visages importants oyo bakoki kozala promouvoir po ete lobi na 2023 bakende na Parlement. Eza bongo te? Pamba te heure moko nous pouvons nous distraire. Soki olandi bavideo na TV, olandi badiscussion, makambo ya banzungu, makambo ya bacuisine, on veut faire passer ça comme un débat républicain. Biso tozala ba makambo ya nzungu na sani te. Obota, obota te, ovanda na Kisasa, ovanda na Kisasa te, bazongisa kote outa, tovanda place ozalaki, bana to bana te, discours wana etali biso na UDPS. Tokose distraire mpe te. Ntango nakoloba, naza liboso ya bacombattant, bacombattante, moto na moto aza kola. Balobi video, balobi oyo, balobi te. Mpo na Congo eza kaka na mama moko oyo atika bolingo na tengu, atika bolingo na défaut, mama Denise Nyakeru. Ye moko nde atika bolingo na tengu. Eza bongo te? Atika yango bolingo na de lokola pere asalaki surprise ya bafleur nsima ya porte na tribune ya base. Tosengi asala surprise à l'occasion de azele nsima ya porte 42 bis na réserve oyo akomela pema, amela mpe. Mama atika bolingo na tengo, eske boyebi ye? Nalingi nano obetela mama maboko. Atika bolingo na défaut. Ntango nazoloba, ezokoma atika bolingo na de oboyi ye, tonga yo mokili mpe ya turo. Nalobi akopesa 42 bi 10 mpe ovimbi, olobi apesi, abombi fleur, abombi. Soki amoni fleur eza moke, abuka ata fleur ya liboke ya pondu, azeli yango na nsima ya porte, abakisi ye lisusu 8 10 sur 42, 50. Et finalement, on ne va pas nous pourrir les réseaux sociaux na bavideo inutile. Na ba video eza ko engager l'État te, na ba video eza ko engager ba vie personnelle, UDPS eye kosala politique. Na base tosalaka politique. Toya kobeta masolo oyo eza ko engager intérêt ya plus grand nombre te. Pour que organisation ya élection esalema, mokonzi alobi 2023 pas de glissement. Cela veut dire quoi? Esengelaki awa na Kinshasa na ba état major ya bato balali, ya bato balamuki, ya bato ba se rassembler, ya bato baza soki mpo na nini ba répondre, puisque appuiser bango substance ya discours. Bolingi bo marché mpo na organisation élection, bolingi bo marché mpo na glissement, bolingi bo marché mpo na ceci, yayebisi bino organisation. Le discours wana Nations Unies, nous avons constaté trois choses en communication. Le plus grand et le plus géant orateur africain comme chef d'État, comme Fatshi, nazoloba sans dialelo aza te. Zwa discours ya Paul Biya, okocomprendre. Zwa discours ya Ouattara, okocomprendre. Zwa discours ya président Girafe oyo ya voisin, okocomprendre. Zwa discours ya mutu nyonso na baprésident bakonda na ya minene na ya mikuse, personne n'a eu le verbe, les mots, la diction sans faute comme lui. Et puis a raconté babesoin nyonso. Il a parlé du Covid, alobeli terrorisme, alobeli pauvreté, puisque Covid ezaka maladi oyo ebomi kaka nzoto te, mais eza mingimingi maladi oyo ekoboma baéconomie ya bamonde, baéconomie ya banation, et toutes les économies eza en berne à cause ya Covid. Alobeli likambo etali sécurité, il s'est attelé na likambo etali terrorisme. Pourquoi terrorisme? Puisque département d'État américain et reconnaître ADF dans certains groupes rebelles opérant à l'Est comme une force terroriste. Mais na niveau des Nations Unies, bake nanu ko reconnaître yango te en tant que tel, que le Congo toza face à un terrorisme sans précédent qui date de plus de 25 ans na Est. Voilà pourquoi na oyo etali makambo ya état de siège ekozala prolongé mpe ekovanda jusqu'à ce que il n'y aura aucun terroriste na Est. Eza bongo te? Oyo azozela état de siège ekolongwa mpo bacontinue trafic illicite ya minduki, ya baminerais, pour tuer, piller et violer, bokozela ya trop. Par contre, nous demandons au gouvernement ya koréfléchir le mécanisme ya koélargir état de siège na Sud Kivu. Voilà pourquoi, chers combattants et combattantes, message na ngai, interpellation na biso baprésident, barangeur, bamembre ya parlement debout, c'est de nous focaliser sur la consolidation ya mandat oyo. Eloko ya monene oyo peuple mpe bacongolais baaccompagna Fatshi mpe tobamba na yango Kabila na bato na ye nyonso par terre eyalaka gratuité. Lorsque bato batindi bana na classe, afuti te, tout Congolais a pensé ya kofuta esu mpe misolo te, et tout le monde alobi: me oyo aye tofutaka ye, aye kala mingi te, gratuité ekoti, batransport ekoti, billet ekoti, passeport ekiti. À ce stade, c'est que mutu mabe nde ye. Et nous insistons na ministère ya EPST qui fait déjà un travail remarquable ya koconsolider acquis ya gratuité. Sans doute ekozala mama na slogan mpe ya sujet na biso ya campagne na 2023 pour renvoyer na parlement une majorité sans alliance, une majorité sans alliés. Eza bongo te? Mais na oyo etali enseignement supérieur universitaire, bolandi eza kosala polémique, babase na biso eza kosinterroger décision ya ministre Moindo Zangi en rapport na fermeture ya bauniversité, notamment faculté ya médecine à travers la République. Mpe awa na Kinshasa, certainement il y en a eu que trois universités oyo ezalaki retenu. Bongo bana ya bacombattant, bana ya bacongolais, baétudiant na baétudiante oyo baza na première année, deuxième année, troisième année ou encore en quatrième année ya médecine. Fermeture ya ba université privée nyonso oyo, capacité d'accueil na bango ekokoka inikini eyamba bango nyonso to IPC eyamba bango nyonso, bakanga ba université nyonso oyo. Nous en appelons UDPS ezali parti socialiste, ba mesures sociales nde eza lokola moboko ya UDPS. Voilà pourquoi ntango bakangaka zando, la plupart d'entre nous, neti ngai na sanza discours te, je reste et je souligne, c'était une mauvaise chose. Et ti lelo ça demeure encore une mauvaise chose. Esengeli ministre a revoir décision wana. Ba décider par contre que à partir ya année oyo 2021 2022 ba recruter lisusu bana ya sika na ba université na faculté ya médecine te, mais bao basi bakotaki, bao baza kokende bakoba basilisa, et les universités doivent être fermées na ba classe ya recrutement pe na ba classe montante et ko soulever grogne sociale te. Sinon, ce genre de mesures eza impopulaire, ekotache mosala ya mokonzi ya mboka, ekotache mosala ya socialisme oyo ezali ya UDPS. Eza bongo te, puisque na libota bino mpe bwana étudiant médecine qui se verra akokende sous classe te mpo université atangaka ba reprendre yango te. Voilà pourquoi makanisi na biso pour clôturer, nous disons biso nyonso toza bana ya B52, mokongo ya nzoko, père ya démocratie, Etienne Tshisekedi wa Mulumba ya Chichi d'heureuse mémoire. Betela nanu molimo na ye maboko. Totikala uni, évitons du discours ya haine, ya division mpe ya kojeter d'autres camps en pâture. On a besoin ya bana nyonso ya Tshisekedi autour ya vision na ye mpo na maponami ekoya, tokende kotondisa palais du peuple. Mpo na lelo tosuki awa. Soki UDPS azwaki majorité parlementaire na 2018, mbela kombata tondi awa te. Boye to boye te? UDPS viva! Yango nayebisi bino boye, avant tokokɔta na actualité, toinvite badistraction, tosensibiliser, parce que même biso mpe baparlementaire debout, nazoyebisa bacollègue oyo tosalaka na bango awa, tocréer pour soutenir le chef de le UDPS viva. Lelo tala, combattant abunda lutte pendant 37 ans de lutte. Soki ministre azali ya biso ya UDPS, mais lelo baministre wana bakoma koleka wawawa, bakipaka biso. Yango nazopia yo conseil, 2023 moto kovote, yeba ye malo oyo to boye te. Fatshi be, Kabila kaya, Fayulu se Musitubu, ebeteli chef de l'état maboko makasi. Eloko epesi ngai esengo komona un président ya Union africaine congolais na New York, azali na bureau ya monene. Un seul président, nalobi un seul président na Afrique, c'est Fatshi be. Baprésident nyonso balekaki lobi na bureau wana. Nayebi so, mon frère, soki yo ozosoutenir Fatshi te, oza ndoki mune. Oyo to boye te, bolandela nga jamais. Nde alobi, moi je savais que Félix oyo tozomona, or Félix akufa, me oyo atikali ezali mokongo ya njo Antoine Tshisekedi ti Fatshi be. Qui vivra bapangi na betu kisalume. Soki oboyi Fatshi, kanga biloko na osala nini? Nayebisaka bino, soit yo luka projet, soit change mboka, puisque na Congo toza na mutu moko de père et de mère, Fatshi be. Oyo wani kisalume. UDPS viva! Tokobotola bango nyonso oyo bango bayiba, babomela biso bandeko na biso bacongolais. Kozala Kabila, ezala Gentiny Ngobila Mbaka oyo aboma bato na Yumbi, même aza gouverneur ya capitale, bakokanga ye nde. UDPS viva! Bapangi na betu kisalume, botala motema mabe mpo bomonake bato ebele bazo aider chef de l'état te. Gentiny Misala ya kini bopeto. Lelo kombata yeyo afandi awa. Chantina ake kozwila biso bato soki bawuti wapi. Kombata bunda liti batie mopanzi. Yango nayebisi bino 2023 tokotikela moto espace boye to boye te. Boyokaki lisolo oyo discours abeti mokonzi ya mboka papa. J'ai pleuré quand je vois nos frères de Bandundu bakoloba mabe mpo na Fatshi baza miyibi mine. Mon frère, naleli un président noir liboso ya monde, c'est la toute première fois un président noir bapesa ye maloba discours mpe discours wana papa 40 minutes et le chef de l'état azalaki clair ya koyebisa bamindele que no botala Afrique jusqu'aujourd'hui mpe azo kodefendre nation ya Afrique mobi UDPS viva boyebisa nga Kito Mobutu soit Kabila le père et Paulette Kanambe la personne oyo ayebi diplomatie te mpe ayebi français te nakoki koqualifie comme nani la personne qui n'a pas étudié mais aujourd'hui bolingi bosakana na Fatshi Beton un diplomate azo kodefendre nation ya Afrique mobimba aujourd'hui tout l'Africain azwi valeur boye te boye te Fatshi be betele maboko makasi. Pourquoi mes frères naleli? Moi j'étais à la maison naleli. Ntango natalaka bapropos ya Muzitu nazolela. Ntango natali bapropos ya Sénégalais oyo soki awuta wapi naleli. Nalobi un homme comme Félix azali mutu ya kosala na ye baje mutu ya boye papa na monde mpe azalaki clair alobi bomoni Monesco biso nyonso toyebi ke Monesco eza na bamakambo mosusu asala na Congo boye to boye te. Mais le chef de l'État a encouragé Monesco ayebisi bango tosignaki deja masolo na Monesco bakende retraite mpe na souhaite bango bonne chance. Yoka discours ya mokonzi yango mais Paulette Kanamba la personne oyo ayebi discours te ayebisa bakongolais tobengana mo moyebi mona parce que carte na bango ezalaki ntango bakongolais bakorevolte tobengana Monusco Congo ekoma lokola Soudan parce que bato basala descendi na Soudan ezali Monusco boye te bapangi na betu betu nyonso na nsima ya Fatshi na 2023 bokita bomataka na ngebu ya Fatshi sosa bwalana kisalume bapangi na betu kuvanda muluba mukongo muyaka betu na be mutu ya kusa benu benu landa Martin Fayulu yake muyibi mune bapangi na betu eske bakongo bokele eske bato bandundu bokele eske bapangi na mulu bakasaye bokele betu na betu ande Fatshi be un seul président Union africaine double casquette c'est le président Félix Tshisekedi. UDPS viva UDPS viva nalobi na bino boye pour mieux travailler l'UDPS na pouvoir tous les miyibi ya Kabila liba omoni le chef de l'État lui-même deuxième point ya discours ya kolobela likambo ya este ya pays ya République démocratique du Congo abeteli yango sete alobi mpona koinvestir na Congo sans peu moyen boinvestir na Congo ayebisi bango na invitaki deja bainvestisseur nyonso na monde mais nazo kosenga l'est du pays ya bacongolais kimia ekota nde Fatima sika mutu ya boye atiki mama Denise atiki libota na ye lelo azobetela malili na New York mpo na intérêt général ya notre pays. Vous maintenant etant que vous êtes les individus bozoyela biso de pareilles histoires badiscours moko ya miyibi ya nde yango nazo koannonce message même nos frères de Bandundu, écoutez-moi bien. Je dis et je répète, Martin Fayulu c'est un traître, Martin Fayulu c'est un voleur, Muzitu c'est un voleur, parce que Muzitu a travaillé na Kabila nde bato bozolanda bato wana bozorevande bokotuna ngu kulu atuni me me masali ngai na bino lo UDPS viva Fatshi Be combattants et combattantes. Politique ezalaka monde ya intérêt. Oyebi mpo na nini ntina moi ya lelo afandisaka bato oyo il faut babongisa maponami na biso oyo tobengaka seni te. Entraînement ya seni ezokoze problème, c'est parce que au sein ya union sacrée on a eu que des hypocrites. Mais tozoyebisa bango ke na parlement, parlement ezalaka place ya bato oyo baza na mitu eno bato oyo bayaka mpo na mabumu na bango. Soki bakomi koremplace mabumu na place ya mitu wana, eza mpo na koboma mboka, komema biso na place oyo Kabila amemaki mboka na Congo awa. Bato oyo toza na bango na union sacrée, je vous dis, c'est une réalité. Aujourd'hui, au jour d'aujourd'hui, il y a beaucoup de problèmes au sein ya union sacrée. Baza clair te, ce sont des hypocrites. Tosengi na chef de l'État, soki balingi koyoka te, s'il s'agit même de dissoudre le parlement, asala yango pour l'intérêt général du peuple congolais. Obetala Fatshi maboko makasi. On ne peut pas continuer à souffrir à cause d'un groupe d'individus. Ils ne peuvent pas prendre ce Congo en otage. Les peuples congolais ne sont pas leurs esclaves au Congo. Alors il faut bayeba que non, ils doivent du respect au peuple congolais. Toponaki bango pour que bakende koreprésente biso, basala makambo oyo eza na intérêt ya peuple congolais et non pour des avantages individuels. Là, nous disons non et nous le disons encore non. Bakocroye biso, bakocroise biso na chemin na bango pour mettre fin à leur désordre au Congo. Et puis ça sera pour la dernière fois de l'histoire du Congo pour des gens comme ça. Baza na mawa ya Congo te, baza na mawa ya bacongolais te. Ce qui importe pour eux, c'est seulement leur intérêt. Alors tokocroise bango, bacontinue na bêtise. Oyoki mwana mboka na tribune ya Nations Unies, ntango azobelela oyo azorêver mpona makambo ya état de siège, ti mokolo Jésus akozonga, kimia ezongi na Est, état de siège elongwe. Soki yo oboyi, kende olongola yango soki oza na compétence en dehors ya chef de l'État de la République. Obetela Fatshi maboko makasi. Bazoluka bapesa bandeko na biso kimia na Est, mais bino bato oyo bozocréer badésordre, bocréaki bagroupe ya rébellion wana. Lelo eloko bango bazobanga, eloko ekomi préoccupation na bango monene na Congo, ekomi kaka problème ya état de siège. Et pourquoi bazos'attaquer na état de siège? Bayebi le pourquoi. C'est parce que bango nyonso baza concerné. Alors nous disons état de siège jusqu'à ce que Jésus reviendra au Congo. Et le Jésus aussi ne vient pas bientôt. Vous allez souffrir. Boyoki, boyebi, le verbe le plus cogité pour le moment au Congo, c'est le verbe arrêter. À chaque semaine, tolekisaka semaine moko te sans que no bakanga un détourneur. Richesse Kabila atikelaki biso na Congo, appauvrir peuple congolais, mais atikeli biso kaka bamiyibi. Yango wana bozomona ke chaque semaine il faut bakanga moko. Lobi Shadary ye wana azalaki na frontière, atantaki kokima, bazowanga na pamba, basukaka kaka na kondima. Ntango tokomona ye, bakangaki journaliste oyo azalaki na bapreuve ya makambo ya baexpert ya ONU oyo babomaki na Kananga. Journaliste wana, ntango baauditionne ye, azoboya koloba, kobimisa origine ya place authentique, donc authenticité ya information. Mais azoloba que non, lokola aza journaliste, akodévoiler basecret na ye te. Non, non, ozo se tromper. Soki oyo olobi te, oza considéré directement complice na makambo oyo eleki. Alors il faut odévoiler de façon que non, balandela baoyo bazalaki baresponsable. Ye aza première personne ya kozwa video ya baexpert, kolancer yango na baréseaux sociaux. Aza première personne ya kozala en disposition ya bainformation. Ye nde moto abandaki kopesa Sonia Roley bainformation. Batuni ye ke bainformation oyo ozwaki yango wapi? Il faut oyebisa biso. Azoboya. Mais qui t'avait donné la vidéo que tu avais balancée sur les réseaux sociaux? Azoloba, aboyi koloba. Alors yango wana ba impliqué ye na dossier, akomi aussi concerné, akangaki ye depuis lundi, nde toza boye, aza na prison ya Ndolo. Parce que procès ezo continuer. Ces journalistes-là, bazotuna ye. Parce que pour avoir une source d'information, il y a quelqu'un qui est mieux placé. Babomi mutu kaka lelo, à l'immédiat, toi tu as des informations, des vidéos. C'est-à-dire, bozana mutu oyo bozo collaborer na ye. Bazotuna ye, azoboya. Il sera aussi condamné à perpétuité. Parce que même le pardon ne sera pas pour lui. Olandi ndenge ba makambo ya Chebeya. Atindi yango na mois, na, le 6 novembre. C'est-à-dire, Kabila kokende na CPI te. Oyo ekozala une erreur moko grave. Kabila a détruire peuple congolais. Kabila ayibi richesse ya ba congolais. Oyo nyonso asali na ba congolais, il faut azala awa na musée na biso national pour que azala histoire pour avenir ya mboka. Plus jamais ça, mutu mosusu asala yango te. Tolakisaka bana na biso oyo tomonaka mpo na mutu oyo wana bana bazokende kotala ye. Alors soki totindi ye na ce pays, c'est une perte. Bato wana bazalaka ba miyibi, bakei bazwi ye, nsima ntango basusie ye mbongo, baye koprépare ye pour que aya kosala bêtise lisusu na RDC. Soki balingi kokotia Kabila vente aux enchères, kokotia Kabila vente aux enchères, ntango tokotia vente aux enchères, et ça soit la France, la Grande-Bretagne, ba oyo na Union européenne baza na ba mbongo oyo akotia mbongo ebele pour que to récupérer mbongo na biso, ye nde akozwa ye. Pamba te Kabila akokende te, place na ye eza na Makala. Parce que na mois ya septembre awa, avantage tout ba accordaki ye, azo siéger mpo na yango na parlement, de façon que non bakanga ye, aza moyibi, a détruire, a fait tous les crimes ici au Congo et non à la communauté internationale. Wana tokolinga yango te, ba distraire biso te. Kabila ata mokolo moko te Fatshi akotikala kolibere ye te pour que akende na CPI, parce que Kabila mérite faire la prison en République démocratique du Congo. Boyeba ke procès oyo nde ezokende, olobelaki yango déjà, John Numbi sera rapatrié ici parce que akozala qualifié comme quelqu'un qui a commis des actes oyo eza considéré que non, ce sont des actes terrorisme. Akolanza ye mandat d'arrêt international, moto akoprotege ye aza te, place nyonso akobima akozwa ye. Tozolanse mbele na ce monsieur le ministre de défense et sécurité.